Mais il est vers le PSA, il y a moins vieille. Franchement, voici une des plus belles voix de la chanson congolaise. JP Boussé. Donc, franchement, c'est lui. Bisso. Ngembo. Ngembo na bango. Moi le quoi non. Côté l'angata côté na pesa ka bolingo sana na kobanga. Natina nini yokonyo kolonga boye moni nanga. Yopesanga bolingo esangana na kobanga. Yopesanga bolingo ekomisa mobola. Mobala bolinga na yebisa tenga na linga kayo JP Boussé nanga. Obashima moke olisanga ngote lilita tokolisa ye tovanda kimia olisolo ya bolingo na biso etambola na mikili ye Redo Likinga. Voilà, wana yali hommage à Redo. Mais toluka moyen na bisasa wa to yo yo biso ka banzembo osali biso na osali biso biloko mukepe ya André Binombale. Voilà. Tokutana ka entre biso beta ta belima ngando bani tokutana to. C'est une des plus belles voix de la rumba congolaise. Merci. Merci.